Ale kumanga motema moto yaya. Kaka Kinshasa Nabiso Kin eleki partout KNB Kinshasa Nabiso Kin eleki partout Kinshasa eleki partout mikuru meza bino pardon Jima sala yolo ratarate ya on a bien yo Jima mokende umela bana kin ke bana jago zape so kuta nango KNB Téléma KNB Téléma Kinshasa eleki partout Jimmy Kendi Umela KNB ko zape te so kuta nango check au vandi. Mbote la fidèle téléspectateur ya magazine KNB Kinshasa na biso. Bolanda réaction ya bakinois par rapport ya maloba ya ministre des Affaires étrangères angolais. Ensemblement ils ont un deuxième dialogue au moment où conférence ya SADC na Angola déjà c'est bandi et puis ministre des Affaires étrangères angolais a lobby que deuxième dialogue est kozala té et puis conférence ya SADC eza pona koloba makambo ya dialogue té yango toliye ko swana bakino ba yebisa biso ensemblement o ezo la deuxième dialogue eza po basala ndenge nini boyoka ndenge bakino ba lobi na micro ya KNB. Ministre ya Angola ya kozwa décision na biso awa té biso to kozwa décision na biso awa etaki bana Congo. Ce qui me konzamboka alinga yokana na opposition baza libanda eza mabete eza malamu bafana basola bayokana Angola kuna basama comme na ndenge na bango biso pe atosama comme na ndenge na biso jamais muta libanda akoya ko imposer biso alobo kuna bakepo na makamna bango ba président ezo côté mambo dialogue te biso to ko dialogue entre opposition na majorité ce qui me konzamboka besoin bakuta na batalibanda bakuta na basola eza mabete ozama malamu. Oya Union africaine salema kikaka na groupe moko ya bato oya Luanda ndeko kata siko makambo lokola rassemblement pia kozala kuna il faut dialogue on salema na Luanda c'est nécessaire penza. C'était d'abord deuxième dialogue ezala soko ba politiciens congolais baza conscient d'abord na yo basalaka na yo ba yokoli na politique na bango na yo ko kama peuple congolais. Pourquoi koluka toujours autour na bango ba problème parce que baza ba responsable oyo biso tema pour être qu'on a biso sala nini et que ne liboso yango la grande difficulté za na ba politiciens congolais parce que balinga kama na bango ka batu mususu ba lokela ba salela bango mais bango moko na intelligence oyo ba yokola ki politique batia kango wapi po ba lokela ka corps étranger eya oyo médiateur out état mais bango moko étranger wana okende bango bakotika la ba responsable ya Congo ou bien bango bakolana lisu ba médiateur bango bakuta kalibana wana ba deuxième dialogue wana ezala te na ba politicien congolais ekopena toujours mindondo basala ka biloko ya un jour te ba politicien congolais il faut et ça là beaucoup de temps pour un petit problème oyo ekotala ke ba résoudre ngo na maturité. Mais ce n'est pas un problème il y a Angola ou bien ministre angolais, c'est un problème congolais. Hein? C'est entre les Congolais. Et peut-être parce qu'il y a une facilité pour que qui mais ce n'est pas, moi ça ne concerne pas directement les ministres angolais. Mais rassemblement, c'est un combat politique. Hein? C'est un combat politique, il faut poursuivre démarche et aussi jusqu'à ce qu'il y a des défauts de l'engagement. Toki ndenge bakina ba pesi ba point de vue na bango ba lobi que ba acteurs politiques boza ba responsable ya RDCP ya ba congolais. Il faut pas seulement causer la ba étranger ndé bazora décision na makambo etali Congo. Donc bino moko il faut bozora décision na nyonso. Kinshasa et l'équipe partout. Edem Kodjo, majorité présidentielle, opposition, la société civile, Bakenda qui représentait la chef de l'État, Bakor Oizala qui signait la cité de l'Union africaine. Yango Bakina va réagir par rapport à nous. Quand je pleure, le cœur meurtri par l'effroi,
abattu, cœur à l'envers, j'ai pas le choix. Facilitateur Edem Kojo, pena acteur politique nyonso o bautaki ko bimala dialogue. Hier lundi ba présenta ki ba accord signé na bango pa chef de l'État. Et puis chef de l'État alobaki que ba accord wana eza pona ko résoudre ba problème nyonso au peuple congolais azanango. Mais non boyo ka pendenge ba congolais ba yambi message ya chef de l'État. Message wana na yambiango très bien. Na yambiango très bien dans le sens que on a organisé pays ça na kimia. Donc faut ka masolo e betama pour situation ça la bien. Sans organisation à paix et là au mogo esimbezate. Même quelque soit la situation du gouvernement et kokiko bima mais premièrement ils ont un changement. Si que changement ils tout est comme marcher bien. Malgré l'interpellation à Liban des akoya ya ndenge na ndenge ke babenga bande ko Libanda ba signer ba sali ngote. Possibilité qu'il y a encore un deuxième glissement malgré le go balobi en avril. Rien ne nous rassure qu'à cette date là bon c'est l'élection on a na mawa makasi mama na passe na motema pe nazomona toshuka wapi na makamambuka ho. Alubi mabete alubi malamu. Et là, on a monté un soir au CPLA. Ce qui m'a camion sur l'équipe malam. Et ils ont à côté le baki qui est au Canada. Et ils ont à côté au Canada l'élection. C'est normal na katina ba vivre quand on président akobimeli na katina ba l'élection. Mais surtout le biki donc ngana kobimanga moko. Et ça m'a wamingi mais président le biki toko. Bakino va partager ba opinion na bango et puis ba lobi que bazana pour ça juste makamunyo so ezala bien et puis kimia ezala mboka. Kinshasa et l'équipe partout. Papa, maman, babalani, baboti, mwana. Badresa kanyama moto ba éducakae ba force ka éducation te ba parents mingi bazalaka toujours prêt à défendre bana na bango ta bazo sala mabe poko mwana yaza buta kuna to pe moyibi munene mais une fois ba yena rapport na ndako ba parents na ba défendre rien d'autre na ba parents na soki lelo mwana ngwa yibi yo moko réaction na kozala. Maintenant il faut assumer d'abord des responsabilités oh non il faut d'abord assumer dans le sens que yonde ozalaka toujours à la base, il y a encourager moi à faire la mabe. D'où il faut d'abord commencer par assumer avant qu'on éduquer moi na. Tali et loko ya encourager te po ba paraba encourager ka bana na bango na modèle wana. Et puis ko faire voir bango na ba revue na ba information ko lakisa bango ba méfait o ezo salama na ba place mususu bazo kende ko yiba ba kufi bazo kende ko yiba bazu masasi. Il faut que ça bango ba o relataka bango ba histoire wana. Bango ba côté la bana c'est pas la peine eza malamu te. Autant au moins na zana mbeba soit na zui rapport pour naie vraiment faut naie ba wetike ou soit naie ba conseiller moi na natalisa ye nzela ya malamu moi na yibi ailleurs. Yo parents ko côté ko voter pour ça moi na no juger parce que prochainement aroya ko yiba yo kutu à Melsio. Moi na ko yiba ailleurs c'est un voleur, il faut les condamner. À partir d'anda ko wanda il peut changer. Mais sur yo côté lié, mais il viendra te voler. Ako yiba kutu ko leka kutu. Bana nde wana omona ya tribunal malole ayibina buka lupango ateka kiminai. Wana te soki mwana za mauvais ailleurs, il est mauvais à partir de chez vous. Ko condamner, il faut les condamner. Ko pese ni wana te. Zala na yepe très dur comme ça il va changer. C'est une mauvaise orange à Paul Sabana nyonso. Wana ba oti kolana ndenge quelques parents ba pesi ba point de vue na bango vraiment na ba parents oyo bozalaka toujours prêt à ko défendre bana na bino. Eza malamu te po ngwa ça eli kama munene va même na ndaku na yo. Okozanga na moya ko bela eli bana pe bato bakozanga ko sunga po tant que ba yela ka yoye asali mabe yo ozalaka toujours prêt à ko défendre ba parents bomeka ko changer. Ya malamu ko zala bo vandi saka bana bo pesa bango conseil po basala mabe li bana te Kinshasa et l'équipe partout. Bato mingi bazalaka soki bazana bombe romona bazo solo la te baza vraiment ba ennemi mais une fois soki moko akufi romona muninga mususu atikali kolela makasi on dirait bazai koyokana yango to yo près ya bakino ba ibisa biso soki nini lelisaka bango bongo. Kinshasa l'équipe partout na ba famille mingi to komo omona
bandeko balobanaka te, mais lorsque ndeko akufi omona ndeko alobisaka ete wana akolela na ndenge moko, donc muta okanisa lokola bazalaka bien pe basololaka chaque jour. Boyoka siko ndenge bakino ba déplorer comportement wana na micro ya KNB. Bon, normalement ils vraiment mosala matomona ngo muta bozakana mais sola tetanga kufi okomolela. Bon, pour ngai normalement ils savent bien té parce que tanga zana bon moi il faut que la chose a bien. Tanga kufi olele monde ko olele ndeti pour muta mona ga olele mutu mais na normalité vous mais bien té. On n'est même pas comportement mais ça qui ndoki selon ngai. Pour oza tango mutazo vivre balobaka mutu tango ozane na bolingo faut la que c'est tango azan vivre. Yaneti mutazo bela. Yo zano na bambongo le belé bombi na banque ozo salisa mutu te mais tango akufi yo moso ba cercueil na ko chaba mituka cher pour ba mema mutu ba meme bembe masa su mutu te wana eza volonté nzambe te wana eza diabolo bizaleli wana eza mabe mokilo biso toza ngo lelo eza su ya bamakambo wana te eza keno kosambela po soki mutu azosambela eza mwa passeport na bamakambo wana mimi ce sont des bateaux basambelaka te et puis asambelaka biso bomona kaka dans l'église mais makambo na ya se comporta dans ndenge na donc satan azosala musala makasi alors pour éviter satan il faut mieux kolanda nzambe. Majorité nous sommes les Bantous. Chez les Bantous, on remarque que donc pour le respect ba mort baloba mabe pour na mututie. Et puis muto bo mesanagné ata bozagi binemi. Oyebi ko mona les choses peut-être na cadre na ndo mona mutakolela. Mutu musuzu parle bake akufa na makoko manifester ngote pour na respect ba mort na tuzana en Afrique. Toki ndenge bandeko bapesi ba point de vue na bango donc eza vraiment malamu te lorsque ozana ndeko faut toujours kolakisa bolingo solisa e kozela kaka te akufa po yo ya olela donc eza vraiment malamu te Kinshasa et l'équipe partout. Rubrique na bilo bolingaka mingi ya selfie kanga photo seka mukepe buka kingo tinda photo na yo na page Facebook Kinshasa na biso KNB. Loga photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez Loga photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez Loga photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez Loga photo to seka moke buka kingo écoutez en selfie écoutez Bamamo mingi bazaka soki ye moko kaka nda azozwa charge ya ndaku aliesaka bana tangisaka pe afutaka ndako komona akomi kolobaloba bato nyonso bayebaka ye nde azwaka charge ya ndaku yango totuni bamama pourquoi est-ce que basilikaka soki azwa assume charge. Wana ba maman bayebisa biso pona ni ezala so mikolo wana ye mutazolesa ndako mwana so asalika likamlonga kunanga mna lesa bino papa bino azana mbongo te mo bilobele ko ma mingi yango te ko sona ba maman bayebisa biso esala ma bongo pona ni boyoka ba réponse ba maman na micro ya KNB. Bongo peut-être akomi na komi mona mobali zob pomba la zo salsuta ona akomi mona mobali zob mais ça malamu te mobali ataza mukuse ataza mabendenge nini ataza handicapé ataza tout droit kaka mobali. Bon, la femme doit avoir l'autorisation de son mari pour respecter quoi qu'il en soit. Quoi qu'il en soit, pas à long terme, il faut respecter mobali na ye. Mususu kende ko lobati pas ba voisin. Ba bato mobali na pesa kambongo te ya pesa kambongo. Eza malamu to bizalelo neza mabe. Da. Poto ebi papa ande mutasimbaka ndako. Siko seki mama zo kende boye akuti koloba na ye kaka pona kanda wantu ko ba mama batika kusala bongo eza mabe. Koza tango papa azwaka na tango papa azuite il faut salisa papa. Mais bilobe eza wakaye pesa lokwa kanda po azwa mbongo azwa mbala osala te yema ko matata ko mama ye moko yitu pese pasi aza mobali nanga azali ko zwa soka ko zwa te na ko kipenda ko na ko loba ngote.
toki ndenge ba maman ba pesi ba réponse na bango mais ba lobi lisusu que eza malamu te pona ba maman ba sala bongo batika parce que ton papa pa zara na mbongo apesa rapé bana baliaka donc soko komi ko rappeler pe ko gangela bana sur sujet wana eza vraiment malamu te. Kinshasa et l'équipe partout. Constamment ko esalemi ke mibali mingi bazaka soki abimina mwasi ne komona akomi ko beta lisolo pa baninga na ye yango totuni pourquoi ba légèreté ya ndenge wana boyo ka réponse na bango na micro ya KNB. C'est l'équipe partout, ba jeune garçon mingi ba comment le comportement soka bimaki na mwasi na ye ba tamboli ba lié ba sali nyonso ba ko sala na retour na bango komona fanti baninga pa bandi ko betela baninga masolo ya mwasi wana et puis na ba détail nyonso boyo kasi ko ndenge ba garçon ba pesi pe ba point de vue na bango soki sala ma bongo pona nini boyo ka ndenge ba lobi ba posa o etinda ngana sala na ye jamais na ko betela camarade soit ndeko soit mimodo na ba façon mo boye o na ebike na zana mu na robetela mutu te po ena lingi moi ça veut dire to lingani bolingo bolingo za biso mbale po bolingo ko ma troisième personne te jamais que na zana camarade na lingi mwasi ale mwasa na to ando partager biso mbale ba intérêt mo jamais na robetela mutu po so na beteli mutu mo akela wa ndike na linga ngo ndike na sala ngote jamais na ko baka jamais vous n'avez pas eu qui n'a pas le nom c'est tout ça le c'est on est comme le roi et le mot qui au lengango tellement les amis ben na ba chaîne oyo ba fichara bongo po wana za secret ya bino mbale ya yona mwasi na yo jamais makambo s'est passé yona mwasi na yo malibanda pando betela ba collègue na yo c'est pas bien ba jeune ba sala ba bongo faut batika po za secret ya bino mbale patoki opandi sango te mwasi wana boye et comme maman pété mais ezara mabe pour sa réputation ya basi bongo ça bien te faut garder secret pour ça secret abino mbale au gardant toki ndenge ba garçon ba répondre na micro ya KNB mais ba bakisi lisusu que eza vraiment malamu te lorsque ozana mwasi na yo oya ko beta masolo parce que soki ba camarade no ba moni ba comme ba ka ta petite wana donc eza vraiment propre te il faut battre la réputation ya muto ozala na ye Kinshasa et l'équipe partout. Yo muto mitungisaka mingi soki kokozwa mutuka ya malonga pe ya solo wapi Trust Company azawana pona bino. Par ailleurs que chez Trust, des véhicules d'occasion de haute qualité avec moins de kilomètres dans notre stock. Vous y trouverez toutes vos marques préférées. Toyota IST, Toyota Passo, Mazda Demio, Toyota Yaris, Prado, Nissan Skyline et tant d'autres. L'équipe technique ne laisse rien au hasard avec plus de 60 points de contrôle pour vous assurer une conduite avec des véhicules en très bon état. Visitez le site www.japanesevehicles.com, faites le choix de votre véhicule et contactez Force One Service situé sur Colonel Ebea, numéro 56, immeuble Boncoin, côte à côte de la Napi, à 1 minute de l'hôtel de ville de Kinshasa. Ou appelez le 081 99 64 301. Email info@forceoneservice.com. Nous vous accompagnons dans toutes les étapes. Plaque d'immatriculation, assurance annuelle, transport Matadi Kinshasa et un service après-vente assuré. Un seul site, www.japanesevehicles.com. Force One, l'unique et le seul représentant de Trust en RDC. Docteur Dieudonné Ngoy a expliqué glaucome peut appeler ba méthode préventive na yango. Le glaucome est une tueuse silencieuse. C'est comme ça qu'on l'appelle. Parce qu'on ne ressent rien. Le malade ne se plaint de rien. Absolument rien. Donc, il n'y a pas vraiment de signes comme tel. Elle est une maladie silencieuse. Elle évolue comme ça et elle surprend. Le traitement du glaucome, c'est d'abord, il repose sur un trépied, un traitement médical. Ensuite, il y a le traitement chirurgical et le laser également. Donc, c'est le médecin qui est devant le malade qui choisit le type de traitement qu'il peut administrer suivant l'état du malade. Parce que le glaucome, si on le diagnostique beaucoup plus tôt, ça ne sert à rien que le médecin aille directement dans la chirurgie. Il va voir avec son malade comment, suivant les moyens dont dispose le malade. Mais sinon, c'est un traitement d'abord médical, mais c'est un traitement médical à vie. C'est ça qui est le plus important à relever. C'est un traitement médical à vie.
Et très souvent, nous avons de sérieux problèmes avec les patients. Vous avez diagnostiqué qu'il a cette maladie. Lui, il dit qu'il voit bien. Et vous lui demandez de mettre les gouttes tous les jours. Mais souvent, dans le suivi, il y a des réels problèmes. Lorsqu'on a atteint 40 ans, il faut que toute personne, ne fût-ce qu'une fois par an, puisse se faire examiner, puisse se faire prendre l'attention, ne fût-ce qu'une fois par an, à partir de 40 ans. Parce que quand cette tension est élevée, vous ne ressentez rien, il n'y a rien. Mais entre-temps, c'est le nerf qui est en train d'être détruit. Et je donne un exemple. Lorsque vous regardez un arbre, l'arbre a des feuilles. Lorsqu'une feuille tombe, c'est rien, vous n'allez pas remarquer qu'une feuille tombe, mais une feuille tombe, une deuxième feuille va tomber aussi. Et c'est comme ça que le nerf est détruit, petit à petit, petit à petit. Donc, il faudra, une fois par an, qu'on se fasse prendre l'attention de l'œil. Maton Pivumbi Lei Oyo Congo Mobimba yebaki que a signé contrat na Shark 11 Mazembe et outi ko réclamer. Yango bakino ba réagir par rapport à Likambongo. Il y a gardé titulaire en équipe nationale. Il faut nager dans Mazembe. 4e gardé Simbata. Mazembe va garder à la poste 2e gardé, ça va aller quand même. Il faut garder titulaire. À côté de la terre, garder à côté de la terre. Maintenant, il y a gardé dans Bissau, c'est perception de l'équipe nationale. Il était que Congolais, il y a gardé dans Bissau. Quand la titre autour de Coupa, tu as la histoire rébellée. Pour nous, on a besoin de Mazembe, ils ont gravité. Pour Mazembe, c'est un grand club, il était un grand goalie. À cause d'en événement Mazembe, déjà pour moi. Bon, baba joueur, carrière na bon ici là, là, n'engwana. Vous avez grand gardien n'engwana équipe nationale et Azan club. Tant que tenait des titres à Chan, Azan club vous allez bientôt. Mais na Mazembe, soit par le bazonga, ils allaient moi passe pour avoir la 3e gardien. La 3e gardien de l'équipe nationale, bah, je rappelle, il était à la petite titulaire, à moi passe. Ah, le attaque club moi bien, oui, vous pesez. Pour Charles, pendant la monnaie. Kilo équipe à chaque fois est pesé. On casse un match sur 5 BCB. Défense est très mais le belo on a été. Fala lu rappel net ka vite toi bon na imana. Toi bon na la porte na imana to vite. Et bien bimilera libanda. Quoi ça la pena en forme pena a garder personnalité. Voilà dans actualité où est dominé na Facebook mukolo ya lelo. Dans l'actualité Facebook, il y a le long message à Etienne Tshisekedi et le rassemblement appelle à un meeting populaire le 5 novembre. Internaute mituni papa likambu nini lisusu olingi oloba. Le pionnier de l'IDPS revendique la primature alors que Baboya qui dialogue politique au Salamaki na cité de l'OIA. Balobi que poste wana il faut y revenir na batu oyo ba milita longtemps en opposition. Internaute mituni poste ya premier ministre bazwakango po oumeli na politique ou comment. Na Okatanga, la CENI prévoit d'enrôler 2 300 000 personnes. Selon le vice-président de la CENI, l'enrôlement proprement dit débute sans doute la 2e quinzaine du mois de novembre. Assemblée nationale, Matata Ponyo a déposé le budget 2017 évalué à 4,5 milliards de dollars. Comparativement à Oyoya 2016 et diminué de 15%. Matata a justifié yango par la chute du cours de matières premières. Internaute balobi eza soni makasi pona pays munene lokola RDC kozala na budget ya 4,5 milliards de dollars. Alors que en Afrique du Sud, budget ya armée ya pamba eza na 75 milliards. Tout ce qui sa actu Facebook ya lelo na conseil et pas ya ba utilisateur nyonso ya Facebook.
bazotindela bato message moko ya virus ezolia ba compte Facebook ya bato. Chez nous, je vous lisais en titre, un virus informatique se répand rapidement sur le réseau social Facebook. Il s'agit d'un message avec un prénom et une vidéo qui invite le propriétaire du compte à cliquer. Soyez donc vigilants. Benoît Dutot et Pascal Noriega nous l'expliquent ce soir. Comment se prémunir de ce piège? Attention, derrière ce message, constitué de votre photo et de votre prénom, se cache un virus. Des milliers d'utilisateurs de Facebook en ont déjà été la cible. C'est le cas d'Elodie. Je reçois effectivement un message privé sur ma page Facebook de quelqu'un en plus qui ne me contacte d'habitude pas. Mais bon voilà, on s'est dit on ne sait jamais, donc j'ai été voir et j'ai vu en fait effectivement un message un petit peu bizarre avec une vidéo et avec mon nom dessus. Et évidemment, je n'ai évidemment pas cliqué dessus parce que je me suis dit tiens, ça me paraît un petit peu étrange. Elodie n'a donc pas cliqué sur le lien qui lui signale l'existence d'une vidéo la concernant et elle a bien fait. Si vous cliquez sur le lien, vous allez devoir installer une extension qui est censée vous permettre de voir la vidéo. Et en fait, le petit virus à ce moment-là s'installe, mais en plus entraîne automatiquement la réplique vers toutes les personnes de Facebook qui sont simultanément connectées avec vous. Et voilà comment le virus se répand très rapidement. 3 navigateurs sont concernés, Firefox, Explorer et Chrome. Le virus peut toucher tous les supports, quelle que soit leur marque, ordinateur, portable, tablette et smartphone. Si vous avez cliqué, il faut aller dans l'historique des extensions de votre navigateur et supprimer l'extension Echo. Il vous faudra également changer les mots de passe de votre compte Facebook. L'objectif des pirates est d'être un cheval de Troie. Explication. Le cheval de Troie permet, en fonction de sa programmation, à des pirates ultérieurement de prendre le contrôle de l'ordinateur et par exemple de l'utiliser dans ce qu'on appelle un botnet, c'est-à-dire un réseau de machines infectées à partir desquelles ils vont pouvoir lancer des attaques sur des serveurs distants par exemple. 1,7 milliard de personnes ont un compte Facebook dans le monde. Et 65% d'entre elles, soit 1,1 milliard de personnes, vont chaque jour sur le réseau social. Voilà pourquoi ce type de virus peut se répandre très rapidement, à moins que l'internaute soit prudent et bien informé. Actu Facebook, ezobimisa bango nyonso kala, mekala makasi, Bokolanda, Kinshasa et l'équipe partout. Ese wakoyeba ke bozalaki ebele ya kolanda magazine na bino tokutani na prochaine édition ya Tania Mavambu bobosana teke Kinshasa et l'équipe partout.